Merci beaucoup baabonné na biso nyonso bauti bolingaka Remi Kovo. Donc na mosala nasalaka, balobi mosala nde santé eza bien te, mais toza kaka obligé ya kosala. Merci beaucoup na basponsor na ngai, Maradona Miss, Motema na Nusa Miss. Merci beaucoup na bato tokosoutenir Remi Kovo, donc lokola baemani mambo opesa makambo, ozwa makambo, lokola bayawe Mabanza Kalsona na Istanbul, lokola bato tu oyo bolingaka Remi Kovo. Donc na mosala nasalaka ka nde toyesaka bino, eza nde mosala. Tosala yango mpona sentiment te, tosala yango teke mpona komilakisa te, mais tosalaka nde mosala mpo bato oyo balandaka biso, public oyo elandaka biso, bamona mosala nini tozosala. Bomoni lisusu Kovo d'Or, tozongi suka na Vina Diana. J'espère que tozaka na Vina Diana, toye mpo na surprise ya mwana ya anniversaire. Boyebi dia Kovo d'Or, koto wana ezalaka deja ndenge na ye, kota basurprise ezalaka ndenge ya Remi Kovo d'Or. Kani tolobaka te, tozangisaka te bachampagne na bana. Awa ezali babiloko, ezali gâteau, yango wana kuna ezali. En tout cas toza mpena awa mpona kosepelisa mwana Diana, mwana mowei. Tellement bana batikali baza na bamama na bango, baza mpe na batonton na bango, bakovo d'Or, baza mpe na bandeko na bango. En tout cas journée yango ya lelo tobai totika yango bongo te. Etaki Kovo d'Or na mwa part na ngai, na mwa part oyo bato basoutenir Remi Kovo d'Or mpe bazali. Tosombaki ba deux bouteilles ya champagne ya mwana, tosombaki babiscuit ya mwana, tosalaki bagâteau na bandeko bomoni kuna mpona kosala surprise ya mwana. Donc moni ke toye awa, tozozela babimisela biso mwana, tokende tosala surprise oyo. En tout cas toyebi ke esepelisa bato ebele, bafani nyonso to ya Diana, bato to bazalaka na mposa kosoutenir bana ya Diana, bato tu baza na besoin ya mwa 1 franc na bango. En tout cas merci beaucoup na bandeko tu bobengaki, bomonaki bakotisaki bino na groupe wana mpona kosoutenir libota ya Diana. Ça veut dire tant totie libota, totie mama ya Diana aza wana, totie bana ya Diana mibale baza wana. Tosalaka boye mpona kosoutenir, tosalaka teke mpo bato bamona biso kaka tozosala. Mpe bomoni te na bandeko toza wana, tozokuna mpe kaye nde likambo ya kaye nde likambo ya kaye. Landa biso, tali awa. Alobi tozolia na bana, tozomela na bana, po bamama na ye bazali awa, bapapa na ye bazali awa. Biso bakovo d'Or, tellement ke tozalaki na bamama, mais gâteau yango wana, cadeau mpe ezangaka mpe te. Est ce que babengi déjà, badéplace ye te? Papa, tataka biso bato baotonga. Ah, mais robe yango joli, eh. Toluka 25 25, totyama à l'aise kuna, tozongi etulu robe, totyama à l'aise amira oyo mpenza. Est ce que badéplace déjà ye te? Est ce que babengi Ange, benga na kuna kuso bandeko? Oyo alisini azolakisa ye. Ona bibisi babengi na yo. Yango ndenge eza wana ye, nga teme naomela bakisi nao. Mamonoko aye te lelo, nde tokaki koswala na ye. Babimisi Berli déjà. Babimisi, tokendaka, tokolanda no biso nde tokokendaka. Donc mamba kolobaka lobaka eza te, eza anniversaire ya mwana. Ezaka toyebeli mwana, tosepeli kasi. Journaliste ya Les Amis alinga kolobisaka bato kini na anniversaire ya mwana, kolobaka. Nakoloba bato basepeli na likambo osalaki te, na likambo osalaki bato basepelaki. Les Amis de Diana Makili ekoya monene, ekovimba, parce que Diana azali moto ya bato. Ah oui. Basepelaki ke bamwana surprise mpona anniversaire ya mwana. Vraiment namoni eza, namoni kolata comédien wa, vraiment ça va. Bazali na mposa bakota. Bazalaki na mposa kosoutenir bana, mais bayebaka te bakosalela yango ndenge nini. Ah. Bien la prière, hein? Ah, allumez César. Eh, va s'asseoir. Tuma filme kaya na Tuma filme na yeye kaya na. Oncle Boni. Oza bien. Allô? Oui, bonsoir. Oui, non, madame. Éternel mon Dieu, merci. Merci pour cette rencontre, Seigneur Jésus. Merci parce que tu as voulu que nous soyons ici ensemble, Seigneur Jésus. Yahweh, nul n'est impossible à toi, mon Dieu. La rencontre, oh Seigneur, Seigneur Jésus, nasalaki ete tokobosana bana te na yango mpona kosepelisa mwana na biso nyonso na maboko na yo, ebandeli na yo suka, Seigneur Jésus, nyonso tokoki matosi epai na yo, parce que tu es Dieu, tu es Dieu éternel, mon Dieu Emmanuel, tu es le début et la fin de toutes choses, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Amen. Voilà. Merci beaucoup, Ya Lili. Mama, puisque déjà tokutana ye na mama, tozalaki na oyo naoki tozo explike sikoyo ya Lili. Balobi na mokili moto ata azalaki ata akei azangaka bolamu te. Biso toza bacamarade ya Diana e kokende ya Diana tomonaki ke bato ebele so bakufi ondire bakendaka mpe histoire wana esili na ngo nde na likanisi eyaki na biso oyo kaka tolobi te moninga na biso akokende boye te parce que atike biso bana. À chaque fois soki mwa likambo moko eza ata toza nango ya mingi te, tosalaka toujours geste oyo toyebi andaki kosalaka mpona bana na ye. Soki anniversaire andaki kosepelisa bana, soki rentrée scolaire abandaki kosalaka toujours ndenge mama nyonso asalaka yango. Tokanisaki likanisi wana, tosalaki groupe moko, Les Amis de Diana Makila ya WhatsApp. Na groupe wana, ntango toyaka première fois na décembre awa, comme ezalaki mwa médiatisé, comme tozali na mwa quelques personnes oyo baza libanda basepelaki te bakota na groupe wana. Ntango bakoti nde ntango toyoki anniversaire ya mwana, Bibiche Tuseku asoulevaki mpe alobi ke en tout cas toza na posa vraiment tomona quand même esengo ya Berlin. Tokende, bokende, bosikita descente, bosala ne fût-ce que quelque chose. Comme tozala na mwa nde balobaka mosapi mosikolaka elongi te, totyaka mwa monta na biso moko ya moke, biso nyonso na moke moke na biso wana nde tozosala ne fût-ce que mpo tokomi nanu te, mais tozosala kaka baeffort de façon ke to apporter toujours joie na kati ya bana. Yango wana omoni tolobaki te, lokola eza anniversaire ya Berli, c'est que il faut tokita, toya tolia gâteau na ye, tosepelisa ye, nyonso eleka malamu. Yango moni présence na biso emonani esika oyo. Donc en fait c'est ça, eza juste groupe moko kaka tosepela, tosala yango kaka mpona Diana. Donc yango wana présence na biso na esika oyo. Eza jour ya esengo, eza jour ya esengo ya Lili. Nzambe, nalobaka kaka Nzambe ayebi kimia wana na biso moko ebe tokozwa mpele. Nzambe moto apesa biso yango. E groupe oyo toyebake lokola eza groupe ya kosoutenir bana ya mowei, Nzambe atika yango te. Toyebi ke lelo okomi groupe oyo ekokoma monene. Courage yaya, on est toujours ensemble. Yo oza ya biso, ndenge tozalaki na Diana, nde tozala na, nde tozala na Bibiche, ndenge donc toza famille. So ezali famille te, me toya te. Elokola tozoyaka kaka seke awa nde epa na biso, tolia fufu awa, tolala bapongi awa. Donc yango moni présence na biso, toza ebele. Groupe oyo eza bato baza ebele, me mingi baza libanda. Biso baoyo toye koreprésente juste bandeko oyo mpe bazocontribue na œuvre oyo baza libanda. Donc na profite kopesa mpe mes sincères condoléances na moko na biso, Nana Pita, akufeli mama na ye. Nana akufeli mama na ye, akufika lelo. Mes condoléances vraiment la famille Pita. Donc wana nyonso baninga ya Diana oyo bazalaki na ye depuis na Kinshasa, bake bapoto, babibiche Tuseku, bamama Koko Bisosi. Toza vraiment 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 ebele, bamama Adele, bapapa Jean Olela, donc mama Ani, bavalérie, balisette. Donc toza vraiment ebele na ndenge Nzambe azosungela biso. Soki tozosala eloko oyo, omona mwa caméra ezalaka juste mpo bandeko na biso baza libanda, mpo toza na bango na kati ya groupe. Eza kaka moyen moko tokoki kolakisa bango: botala eloko oyo totiaki mwa infra na bino, botala eloko. Na bato bamisu mpe bayebaka mpe bayebi te ndenge tozalaka toa liboso nde toyaki. Bato mosusu babengaki ndenge bakotaki. Bamona toka liboso nde toyaki, bayokaki mpasi, babia bokotisa biso vraiment, tobakisama na lisanga, parce que tobandaki kolinga Diana mingi, parce que mwana bino azalaki aimé. Comme azalaki aimé, toboyaki misala na ya bolingo ekende kaka libela bongo esila. Donc toyebi ke na Molimo Mosantu na Nzambe elongo na biso, tokoavance, eloko ekoyaka monene. E sango ya Les Amis de Diana Makila etika libela libela. Yango wana kaka mwa likambo nakokaki koloba. Nayeki bandeko mosusu, soki baza na mwa ya kobakisa avant bakotela biso Berlin, toyembela ye. Toyebi ke tobai tosala surprise, donc ayeba na ye te. Donc tosignale déjà Elvi, toyezi ekimisa ye déjà, mimisa ye. Ya koloba mingi eza nango te, tokumisi kaka Nzambe mpona circonstance oyo, mais tozopesa mpe kaka merci na bandeko na biso oyo baza libanda, oyo bazwaki mwa ta ya kopesa mwa ba infra na bango, mpo balobi moto apesaka orphelin adefisaka Nzambe. Donc c'est ça eloko tonia tolobaka yango wana. Merci mingi, Nzambe amona bino, apambola bino, azongisa ya mingi na oyo bobimisa ye ya moke. Frère Papi, frère Shabani, Nzambe amona yo mpenza, azongisa bo ebele. Koloba mingi eza te, toyambaka bebe na biso. Yango deja baleki basi balobi. Donc biso tobaki tobanda oloba mingi te, to baacte kaka oyo tobanda pose nde ebanda olakisaka bolingo na biso envers Diana. Malgré to aza esu na biso te, mais toyebi ke atikeli biso bana. Donc tolingi bana na bazala à l'aise, bayebi ke mama biologique na bango aza te, mais bamama mpe oyo bazalaki na mama na bango bazali. Donc parce que tozoyeba ke ye moko soki azalaki, peut-être ala lisusu elingi eza ndenge mosusu lisusu. Donc yango tolingi te mwana alobake na sa motema: ah, so mama azalaki, elingi eza ndenge mosusu. Mais lokola biso tozali bamama na ye, donc tozosala mpe kaka parce que place mpe Diana azali. Donc vraiment azala na esengo, malgré tout toyebaka te bawei place bakendaka. Donc mais toyebi ke eloko déjà tosali eza vraiment monene déjà. Donc merci beaucoup. Toremercie Nzambe mpona une année de plus ya mwana na biso. 9 ans, c'est beaucoup. Donc na lisanga oyo biso tosalindeko ya mama na ye, baoyo mpe basala na mama na ye, baza kaka bato ya théâtre te, mais bato mosusu oyo baza libanda, baza na profession ya théâtre te. Ndeti ngai nasalaka théâtre te, mais nakota lisanga oyo parce que nazalaka na Diana. Diana azalaka donc sœur na nga vraiment, donc azalaki vraiment sœur na nga. Alors naolingaki tosepelisa ye, tosepelise na eloko oyo mwa eza yango mingi te, mais tosali mwa geste oyo mpo toyebi ke ndeko na biso atikela biso mwana yango. Tosali mwa geste oyo na bato baza libanda mboka. Bakokotela biso. Na ndeko mpa nga aloba, grande sœur nga aloba ta mwa liloba moko normalement. Ezali esa biso mpe kaka bien. Soki azokota deja. Te, moi eza akokota deja. Te, yali aloba nsima, oriske ntango azokota maloba ne ekata, image ekende boye nayebi to mo ndenge. C'est vraiment que boza ba mama na ye. C'est vraiment une surprise. Nazangi maloba. Merci beaucoup. Na remercier bino nyonso bocontribuaki mpona journal lelo. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino. Merci vraiment mpona bolingo na bino, ezosala biso bien. Esala biso bien malgré mai ya miso. C'est normal, c'est normal. Ntango naomona bino, eza lokola namoni ye. C'est normal. Merci beaucoup. Te, bakoti. Kopesi dia avant esila te. Bobina na porte. Amusika te. E bazwa na bango ye ayo susu. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Berlin, joyeux anniversaire, Motama elamu, Motama elamu, Motama elamu Berlin, Motama elamu. Eh, bon. Soufflez. Joyeux anniversaire à toi, mon ami Berlin. Que du bonheur. Que du bonheur, bébé. Profite bien de ton jour, hein. Katela biso. Wow. Aujourd'hui, c'est ton jour, bébé Berly. Happy birthday. Hein? Enjoy your day. God bless you. Venez, venez, venez partager les gâteaux avec bébé Berly. Ouais. Akatela Mais bon, ça biso c'est gâteau. fait, hein. Ok. Ouh. On est là, les amis de Diana Makila. Oh. Vas-y. Tu vas couper. J'enlève les bougies là. Ah. Coupé. Ok. Ok. Wow. Tu allais prendre à côté les neuf. Attention. Il faut les prendre les Il faut l'aider, hein. Il faut l'aider vraiment surtout. Bamela mpe ezalaka peto wapi. Attention. Prends l'assiette. Ok. Bonne Alisa. Berly, toi tu partages pour tout le monde. Ok. Où est Nao? Là, on n'est pas là, il était sorti avec son papa. Ouais. Nao a raté. Vas-y. Je donne aussi à Mémé. Apesi meme. Aleli gâteau, pas gâteau. Ouais, notre bébé Berry. Chapeau na ye ke. Te ye mo ifo akata ye mo ya olia. Lili osimbaka mbeli oza koyede. Ok. D'accord Lisa. Ya weli na ye kaka oyo nalingaka te yango nasombeli bino kasi abo aso mwana bon oye kado na ngai yango oyo bebe kado mosusu yango oyo pesanga carton na ngai. Yango bebe eza kado na yo. Voilà cadeau à Rémi. Rémi ya champagne mpe deya na fongoli. Voilà vraiment. Félicitations à Rémi. C'est tout le monde qui a eu les gâteaux, hein. D'accord, Ange alia gâteau makasi akosisa ngo. Les cadeaux de Berly encore. Oh! T'as des jolies robes de la part de toute maman. Hein? Donc, il y a une chrétien pour toi. We yango na nga. Liza, nasombeli wa marula. Tetema ye bamikolo oyo bazala na champagne na mikolo yako aza mwana moke nde tosombeli champagne na mwana moke nasombeli mpe. Berly, maintenant, tout le monde donne les gâteaux, non? Maintenant, toi-même, tu prends quoi? Le champagne, toi-même, tu mets dans le verre. Un peu, un peu, un peu, un peu, tu sers tout le monde. Hein? Tu es fatigué? Bamama baolia gâteau na elengi tu boye. Anniversaire mwana. Eliza aliaka mpena makasi. Alia gâteau makasi. Ya solo, hein? Oh là là. Landoi no awa, hein? Eza koyo epasa Berly. Epasa Berly. Eza mpe banda kokola azali ndeka moke. Meme, bon appétit. Merci beaucoup. Tu mets un pour mémé, tu mets pour tout le monde. Tala mama ameme. La Lisa. Yaani tembea Ange, ya pembeni nakanga bino photo. Eh mwana, aza mema ye nakanga bino. Boko servi yango. Ya ndambu ndambu. Oyo pene ezalaka ya manœuvre. Francine Efoba. Oraté. Efoba, oraté. Ah, papa Jean Lela. Oh, Oraté. Eh, maman Adèle. Ousmi. Oui. Oraté. Koko Bisosi. Oui. Oraté. Eh, Valéro raté. Lisette, oraté. Nana Pita, en tout cas, mes condoléances, oraté. Seko, oraté. Aïcha, lelo ozala tante. Sephora oraté. Sephora raté. Eh, raté. Prends ça. Prends le Wana suni cadeau. Eza chapeau ya robe na ye wana. Aberli. D'abord, oyaka monene mwana yo pardon berli banda botokabu ozali awa na RDC, nsima na réponse ya Kinshasa, na commune ya Makala, na avenue Bulungu. Toye basi baninga la ezalaki mwa mpasi komona ke moninga na biso azalaki na biso ati comédienne atika biso akufa, mais balobi l'artiste ne meurt jamais. Bobozela ye nde na olela bino oyo boye tolia yango na laba. Kati ya nzoto ya baninga na ye basi mpe baninga na bango mibali. Voilà pourquoi lelo ezalaki anniversaire ya Sephora, mwana ya suka oyo ya Makila. Tozo alie nyonso esopa ngai. Baotonga ngai. Basangisa mwa quelque chose. Baotonga ngai da sese. Parce que mwana wana kuna Sephora ezali vraiment anniversaire. Sephora wa. Ya ayebaki te. Berli, Sephora. Berli. Berli. Hey. So batata nde nino ayebi koma mwana te. Sophie Mira. Sophie nga mpenza alesa bino. Moyen. Babe Sophie nga. Berlin vraiment. Oh tata nde nini esopi. Esopi nga, kovoda esopi nga wapi. En tout cas anniversaire lele kitoko mwana sepeli basali surprise. Vraiment namonaki prince ya Kovodor. Ye azalaka toujours pembeni ya bato comédien parce que bina bango basala famille lokola basala famille. En plus plus vraiment ezalaka kaka bongo ambiance ya totale koto namoni meme meme mpe aza wana aokabola gato na biso. Mama Makila, awa tozali ye yo pusana meme azomela aza kolia gato quand même elengi ya mama. Tomoni vraiment journal lelo oyebaki ke bato bakoya lelo. Eza surprise, osali biso surprise oyo nakomisi Nzambe makasi, komisi Nzambe makasi ndenge okanisi biso, Nzambe moko mpe akanisa. Merci. Oyo eza baninga ya Makila. Na lopoto olobaka l'artiste ne meurt jamais mais vit par ses œuvres. Mais sikoyo tozomona ke Makila malgré akufa mais azali kovivre kati ya baninga na ye. Voilà pourquoi baye kosangisa, asangisi mwa moke ya mosala basalaka na bandeko mosusu baza na poto, na bandeko mosusu lokola moninga na biso mon frère nazo kovoda oyepa kota makambo yango ye mpe ayaki baye mpona lelo basepela ensemble na mwana mwana monaka aza mpe na bamama, aza mpe na bapapa. C'est pourquoi lelo toyaki. En tout cas merci beaucoup na keya mama. Likambo ya koloba ezali? Nasepeli makasi. Merci. Vraiment, oyo eza bénédiction ya mama. Sikoyo topusani kote oyo. Mapamboli les amis de Diana Makila, donc ekende mosika. Nabandana nani? Ngai. Nabanda na mwana to nabanda yaya? Bebe na biso ndenge abotami bo ya na bebe sa oloba nini? Ye eloko alobaka merci na bamama na bapapa na ye basu. Oloba te, loba moko mpona Eh, bébé. Est-ce que tu peux dire quelque chose? Tu peux dire quelque chose alors? Allez, Ouais, dis-le. donc, Dis-le. Je remercie toutes les mamans de m'avoir fait cette surprise. Aujourd'hui, vraiment, je suis très heureuse. Je les remercie de tout mon cœur. Ok. Eh! Osalana. Vraiment, toye kote oyo. En tout cas. Ntango omoni bato bakote bino na lopango brusque brrr, boyeba eke bato bakoya lelo. Bon, c'est vraiment une surprise, hein. C'est vraiment une surprise. Na part abani ya Diana. Eza vraiment surprise. Ça me surprend. Ça me surprend. Ok, en tout cas elobamaka mpe mingi ya ke bato ya comédien soki moninga bakufi basundolaka, basundolaka. Même tomoni ya Diana, toyebi te avant ke ya Diana kufa babande koya na lopango mpe awa mingimingi tokoma mpo tomoni c'est comme si ekole wana ekangama bango kaka toujours. Non, le problème c'est quoi? Diana na baninga ne bango fanda bien. Fanda bien na bato na ye. Yango omoni lelo ko baye. Donc bazosala preuve ya bolingo wana. Oui. C'est ça. Mais tomonaki ozolela okanisaki nini ntango ozolela? Mais joie esengo. Ntango namoni bango kokota. Akanisi ebele nde toyaka awa kosala desordre, totiaki bamakelele. Nde batunisaka ngai ya lili ya moko nao ndenge ye moko banda obenga ngai. Ntango namoni bango, namoni ye mbala moko. Ntango namoni bango, namoni ye mbala moko, esalinga bien. Vraiment. Ah, ezalaka esengo makasi ya komona bandeko oyo bozalaki mozala na bango ata lelo oyo ndeko na biso akufa atika biso, me bango bazoyaka awa. Nayebi te initiative oyo funa ya mpe na katikati ya babinga basi oyo nyonso baso bakosalanga ni lelo. Eliza buteka sikoyo osilisi. Masango esi nango biso tomela te, ako bato bamelaka mi bazawa. Eliza. Ngai kutu naobela me ngai. Azobela bien kovodo parce que namoni amelaka melaka amelaka tobi yau. Nga aza yau mpena wana mpo naa na bakisi. Epai ya nani to organisation eza ndeni? Bon, initiative oyo ebanda lokola maseki nde balobaka kaka maseki. Tokoloba yango lelo parce que bato baomonamona biso na les amis de Diana Makila, mais baocomprendre te initiative oyo ebanda ndenge nini. Ntango toperdaki copine na biso oyo tozalaki kolia, tobandaki komela na ye, to toperdre ye, tozalaka jour mosusu na réunion epai ya major, epai major Bisadidi wana, avant tobimisa ebembe. Bandeko mosusu bazwaki likanisi, babike te biso koma bacamarade ya Diana, tolatisa Diana. En tout cas biso faut tolatisa Diana boye boye. Niki Lopez aza parmi bato oyo basoulevaki likambo ya kolatisa Diana. Tant tosala badébat entre nous, navandi mpe na mopanzi, na signale Liza: "Liza, moi je trouve que kolatisa Diana, Diana saki nyonso tokosala, Diana vraiment aomona mosu te, parce que tolatisa Diana, tolatisa Diana te, Diana olata kaka bapantere ye. Mais je préfère mieux tosala groupe moko ya WhatsApp après baenterrement, après makambo ndenge ekokende, parce que toyebi ndenge moninga na biso azalaki na bana na ye. Biso sikoyo ata tokozwa relève à 100 te, mais na moke oyo tokoki kobanda kotia mbongo, tokokaki kolatisa Diana, tokoki mpe kosalisa yango na place tolatisa Diana, tokoki tosali bana mwa eloko moko ya bien." Balobi moto oyo apesaka baorphelin abobisaka Nzambe. Na place tosala eloko moko oyo ekokende nango libela, mais pourvu tosala groupe moko ya WhatsApp. Ntango napesi idée, Liza akangaki ange idée wana opesi eza bien. Ntango nabengi Miki, tobengi bachristelle, baninga nyonso na baoyo ya Diana basalaka théâtre te, parce que eza groupe ya bacomédien te. Kutu na kati bacomédien bayata mingi te, baza mingi te. Ntango Christelle aza comédien te, prévani toza ebele, bafrancine, babibiche moke, donc en tout cas toza ebele. Ntango tobimisi likanisi wana, tokomi siko kotunana: "Liza ye ntango yo banda ozala na Diana, camarade ya Diana nini yo oyebaki?" "Ah, nayebaki Samira. Ah, nayebaki intel." "Niki ye camarade nini yo oyebaki?" "Nayebaki intel, nayebaki intel." C'est par là Niki asalaki démarche ya koluka banimero mosusu, ngai naluki banimero mosusu, Christelle aluki mosusu e Liza aluki. Ndenge tolukaki, biso toza na bamarina laba na kati ya groupe wana. Donc ndenge tolukaki, lukaki, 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 et tant tosangani, malgré ebele baza awa na biso te, baza libanda, babibiche toseku, bana mapita mpo nyonso toyebaki na Diana, nde tosalaki groupe wana. Ntango tosali groupe e, tomoni ke ndenge tozosolola na groupe, tokoki kobanda kotya moke moke. Toza nango mpe te, mais. Bolingo nde soki ezali na volonté boya mpo esala mwa eloko moko ya bien. Banda bosali groupe, je pense que oyo ezali première action. Non, oyo eza peut-être deuxième distance oyo tokiti awa, toya kotala bana, juste kofete na bana na biso bona décembre. Ouais, toya kofete na bana na biso. Etango tosalaki mwa première wana nde mokolo na comprendre ke Diana Makila aza aimé na niveau moko, donc alingamaki ya kosakana te. E bato baderangeaki Kovo d'Or mpo baintegre, bakota na kati ya groupe, parce que babandaki kolinga Diana, azali star na bango. Bato wana nyonso, comme topesa ye bacontact, bakomaki mpe kobenga neti bapapa Jean Olela, azalaki fanatique ya Diana, bamama Koko Bisosi, baza vraiment ebele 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 ebele, bapapa Papi. Donc pour ne pas to citer tout le monde, baza vraiment ebele nde bakomaki kobenga biso: bointegre biso na groupe, bointegre biso na groupe. Nde tokotisa bango na groupe, nde tokomi kosola baprojet. Diana eza ebele. Lisa, je pense que bayi toloba bango bien ki ya baprojet eza ebele likolo quand même ya nini oyo mwasi lifonga mo ezali likolo peut-être. Wana toza bamama. Wana biso toza bamama, bamama bayebi bango mone, bazalaka na batante te kosolola, bopesaka boye, mais soki kaka eza ke problème ezali, osignale kaka na privé et puis na opesa contribution nanga. Donc eza kaka te moto aza obligé kaka te ya kokota WhatsApp. Ndeti na groupe oyo nakoki koprofite koloba ke Belgique Kandi mpe aza parmi bato oyo asaloba nanga ke à chaque fois so toza na nini, na action, akoya akosoutenir. Ebaka ata bacouleur ye kutu toza naye na groupe, mais bandeko bayebi, toprofite so kopesa courage. Akufelaki petit frère na ye, baassassinaki ye. Ye mpe aza na kati ya groupe ya Les Amis de Diana Makila. Donc soki ezalaki ke aza nao na repos te, mbele ye mpe aza elongola biso awa. Parce que eloko mwa likambo ya bakisi ezali. Non, ka nde tolobi, nde ka tolobi bongo. Donc oyo aza na besoin akota mpe, donc akokota nde na groupe te, mais soki ayebi par exemple numéro, aza na numéro ya Niki, basolaka na Niki, Ange, ngai, Christelle, soki mpe ekomi na eloko moko toza na besoin tosala, akoki mpe, tokokomele mpe na privé et puis Niki nango tolobi déjà presque. Est ce que eza likambo moko koloba oyo biso tolobi te, Niki? Eza likambo nakomi, alobi déjà, bayalili balobi, bato nyonso balobi, Liza alobi, Kovo alobi, Christelle mpe alobaki. Ozomona nde kaka wana moyoki balobi oyo aza na mposa kokota mpo soutenir bana. Naza na banimero ebele ya bato awa nde balobaki te soki neti bongo okende osali biso signe, nasala ye signe. Eza na bato misusu nano baréagir te, mais deux personnes babengaki nga. Frère Jean déjà atindaki ya ye, papa Chabani mpe nazozwa ya ye. Donc Nzambe apambola bango mpo bango mibale déjà. Comme torsisa na biso eza kaka Christelle. Christelle, Christelle, enveloppe yango wana. Christelle, namoni bapesi responsabilité enveloppe, donc sala mosala na yo kasi. Oh, bamama elengi boye na bapapa elengi. Biso en tant que bamama ya Berli et puis ya Evine, toyaki kosepelisa mwana na biso na anniversaire na ye oyo akoti 9 ans. Toye na gâteau, toye na bajus tomeli, mais toye mpe na barobe. Tokokotika mwana na biso bongo te, topesi mwa quelque chose. Ye moko akokenda, mama Bukine, mama Lili akosomba poupée ya monene na goût na ye. Donc tokokaki kosomba te, ah, peut-être alinga ya moke ya Barbie ou bien ya ndenge nini. Yango tobaki topesa mwa quelque chose oyo mpona esunga asomba bajouet na ye. Berlin. Berlin, hein? Oyo alingaka miliki mingi. Na poupée na miliki nyonso eza. Regarde comme ça. Donc ye na alinga miliki, yalia na ye te, même yalie miliki na ye.